ngape na kosenga ba mama ko parce que basunganga ndenge na osala mo ba activité o soki bako bakisela nga po esungana bana na tangisa bana nga pe classe. Elo na loba na ba mama compassion batala ba eve oyo eza ba personne avec handicap ba osala musala oyo ba oyekola ba osala musala oyo ba boyi ko senga me ba mama na basunga biso ba lukela biso ta ba partenaire moko o ba ko ya kosomba biso biloko o poto so moyen ya ko vivre. Nabike donc nous sommes égaux à nous-mêmes. Donc biso ba handicapé baso mona que biso vraiment toujours travailler. Hein? Par exemple à suivre. Donc biso peut komi côté ya bango. Atali boy ya yibi musalate autela kaza makolomi baleni ya ke vana kwenso ke ba pese zanga tina mais muna handicapé bukani agunzami asutonga asusala boy ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mais koyo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso pomo ya kolobeza te mingi ya kolobeza te. Valère Mbote mingi nabino bandeko balandi notre chaîne Yabiso Podcast TV, la chaîne éducative, la chaîne qui change l'atmosphère médiatique. Bongo wapi et komingonga o wapi ngai humble serviteur nabino, Sarif Arnold Balou o wapi alobaka que Sarif Arnold Balou n'a pas fini de vous surprendre. Il est temps Napé Sabino ba surprise nabino. Ça arrive Arnold Ball, les garçons le plus simple azalara toujours wana pona kokota kokundola ko bimisi labino o ezali vraiment ba surprise toujours agréable. Et aujourd'hui, tous allez vraiment la découverte moko très riche. Dans le banabiso boy. Malami nambo kanabiso, personne handicapée azalaka toujours discriminée, préjugés. Et malami batala la personne handicapée na regarde mo kaka ya za mondial regarde mo kaboué oboyebi. Et alors, et aujourd'hui tolito de tolaksabino de quoi la personne handicapée est aussi utile, azak aussi capable ya ko sala aux mêmes personnes valides aussi azak capable ya ko sala. Et malamingi na lobana bino toujours que notre chaîne Yabiso Podcast TV, c'est une chaîne inclusive. Et cette chaîne mo et ça la discrimination ti. Et alors tu approcher les personnes handicapées, la découverte il y a ba œuvre na bango. Et tout mon convention ezopé sabiso définition il y a personnes handicapées, c'est une personne qui présente l'handicap physique, mental, sensoriel. L'handicap c'est juste une déficience. Et alors les loto découvrir personne dans une déficience, est-ce qu'elle est capable ya ko sala pe quelque chose au batu ba moni na miso to bazana ka toujours pour na commander. Et vous zapete, restez-vous toujours branchés, vous aimez, vous commentez, vous likez émission na bino, vous partagez, vous s'abonnez à la chaîne Yabiso, Yabiso Podcast TV. Restez-vous toujours branchés, toujours que nous découvrir œuvre ya ba personnes handicapées. Sans oublier na pesimbo tenanga na ba boss na biso. Na pesimo tenanga ba boss na biso bisika o wapi bazwami. Yabiso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mais koyo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sa. Mbote mama. Mbote papa. Mama ozali liboso ya chaîne na biso Yabiso Podcast TV, liboso ya caméra ya chaîne. Mama tomoni yo liboso awa ufandi aussi présenté ozali nani pe pona ni ufandi liboso ya mesa o. Ngako na mama Elize Mbonga. Mama Elize Mbonga Elize. Na fandi apu na sala ba perle na ngai awa. Na tika makala na na sala na ba barterol na awa. Mama koko ebisa biso ozali na handicap nini? Po tomoni ozali ya ufanda moye ba ndeko balandi ba olanda biso ba yebate oza na handicap nini? Naza handicap montaire. Ok, handicap montaire, ben de kubola nda biso so moni mutu abi handicap montaire, ça veut dire azan handicap na lokolo. Maman, tout moni ozo sala babiloko obwe. Est-ce que okoki ko yebisa bande ko bola nda yo? Parce que mon kiliba bika que personne handicapée azana ye mutu mo ya rosenga senga.
siko yo a ofandi awa musala oyo osala yango ndenge nini pourquoi? Merci pour na maloba nga na fandi awa po na yekulaki musala oyo ba perle siko ofanda bolena ke senga na monike eza kitoko te po bayebi biso ba handicapé na vie ya kosenga yana koma osomba biloko na opuna teka a pona zo moyen de vivre. Mama siko kosala ba biloko oyo ezalaki nino botamika boina mayele mbamo oyebi kosala ngo to ezalaki nano ozalaki na ba formation to nini? Nazaki formation na Ange Parousia tant balaki so formation to silisi ali nazi mayele wana na komi kosala biloko na ngai oyo emona na miso abato biloko na emona mama est-ce que na moto azokende commander na yo ndo fandi boy na neza na avantage? Ngam na avantage po na yekuli musala na ngai maboko yo za na avantage no eza nini po ye soka ki amandie azwi mbongo mais yo fandi ka boy avantage ni za yani? ngana wasaba lelo so nda basungi ba soutenir biso moi quelque chose pour renforcer ba activité na biso. Bon mama est-ce que koki ko tombola ta mo lo moko otalisa bande ko balandi oyo eza nini o peut expliquer biso? Sac ba perle oyo pe eza sac ba perle oyo eza trousse ba perle oyo sous-tasse oyo pe sous-tasse oyo porte-clés Ok, merci maman. Donc sikoyo ba difficulté nini oyo okutana nango na koluka kosala boye. Ba difficulté no eza vraiment nini? Ba difficulté eza po naza mbongo ya kosomba bandeti bambuma oyo ekomi na cher basinga ekomi na cher siko na mito naza na soutien te po esunga nga na somba bambuma oyo mpona sala ba produit na ngai. Kosala ngo na basinga ndeni ka oyo batongelaka bilamba tomonaka to ndenge nini? Basinga babengo banino basinga ya ba pêcheur ba fil oyo siko eza est-ce que ba mbuma oyo ezalaka facile à trouver to ezaka na esika oyo moko so ke yo ebike non tozongo to ezala partout tosomba yango kaka place moko na Zandu na Itaga pa ba indien banda ozwi formation oyo obandi kosala boye aussi ozwi pe moi ba marché au t'équiper moi ozwi moi quelque chose pour bénéficier na ngoningo sala boye non nazwi ba marché te po makoki ezati pona sala biloko be na tia na balabala makoki ndezati. En tout cas vraiment merci beaucoup maman na moni pene na yo wana eza banini barterol bakisi ndako bakisi o barterol to sokola yango ndako to sokola yango toilette to boire yango place nyonso pona ba infection. Barterol oyo osombaki oyo kotsana mesa to ndenge nini? Nasombaki matière na ye na sali mélange na komoteka ngamoko. Donc osala yo mo pena ba barterol. Ngamu na sala ngam. Na ye na sombi produit ya pousser ngamu na ye ko sala mélange na komotia na misa. Mais so na bwaki mo misu mpanzi mo songi mokino mona na se makala siko mama au juste donc yo za passe partout na makala su. Na makala pesa ya ngai papa so ofandi boy o se trouver te na makala na pesa ya ngai. Siko mama na handicap na yo makala lisu na mona. Na handicap na osala ndenge nini poke yo otsa makala na mutu nino kenda koela makala donc elekani. Na bima 5h na kina so makala na ngai portera ye kotikela na portera zo ngana ola de male betino ya apporter sopi azongi na ye to na futi ka mbo. Donc siko mama bandeko balandi baolanda biso conseil nini okopesa na ba oba mona personnes handicapées comme si azaka mondia azaka personne mo inutile baso ka chose inutile conseil nini okopesa na bandeko baolanda biso pour tout monde oza en œuvre egetie bon po musala ngana osala ba valide ba ko osala ngote alors so zo mona handicapé osala ye pepise courage abando sandenga na sala bo bandeko handicapé au bazala na babalabala kosenga ka komondi okopesa bon conseil ni non pesa bon conseil te po miss na mon fait tala po ndeti nga handicapé na zo luka ye po lukelo ni eza atoza handicapé na makolo fo maboko esala fo mutu esala atoza handicapé na maboko fo makolo travailler fo mutu travailler
Merci beaucoup maman okokopesa moi mbela na yo na bandeko baolanda biso si wana posa ya moi appel ata tout ça moi soutien moi nini moi un mot na suka okoloba bandeko baolanda yo nga mpe nakosengela bamama corporation basunga nga ndenge naosala mwa baactivité oyo soki bakobakisela nga mpo esunga na bana natangisa bana na nga mpe classe. Merci beaucoup maman ozaki gentil na biso bandeko toza toujours kaka la nostalgie na biso ya ko découvrir œuvre ya personnes handicapées toujours na moni mosusu pas ape na ngai awa mbote maman mbote papa na ngai maman opesi biso kombo na yo pe oyebisi biso na handicap type ya handicap ozana ngai kombo na ngai mama Bibiche Makumbundu Mateta naza personne avec handicap naza handicap moteur. Merci beaucoup maman toza liboso ya caméra ya chaîne na biso ya biso podcast TV tozali toujours que ça la découverte il y a œuvre ya ba personnes handicapées toujours maman oh na mono simbi awo ezali nini o na simbi eza ba poupée bana o tozo sala boye babengamaka ba poupée baza bana o to fabriquer na maboko. Donc bino mo bozo fabriquer bango ko laksa vraiment ba téléspectateurs pe bamona bango po ba mususu kutu bazate tozo sala bana o déjà to latisi o azana ne bandeli o na to latisi bilamba te po ba ye ba journaliste ba ye un peu brusque po na ba mona ba œuvre tuka tozo sala misala ebele namoni ke bomoni ba preuve musuna ba silité ya mike ya minene ba catégorie nyonso tozo sala ka tozo bunda. Bon maman tango nini tango yokaka bato balobaka ba personnes handicapées baza ba mondia baza na banka tina te ba personnes handicapées bara bongo nebite yo esala rondingini to olobaka nini. En tout cas esala biso pasi parce que biso to accepta état oyo parce que quelque part Bible dit sa grâce nous suffit lokola nzamba permettait tous en état oyo biso to ko se mandete tozo bunda ngomoni ke tozo yekola penze ebele to accepta na état o handicap pe to boya nde mendicité yango moni ke tozo fabriquer tozo créer tozo yekola kaka po lobi toza ba autonome tozo mise à charge pe tozo bana na biso en charge. Maman est-ce que kaka na mo ba poupée oyo salaka yango nde vraiment servi yo ole sabana otangisa bango na habité salaka nde. En tout cas vraiment na ba poupée on a mis tout eza pasi po toza na ba partenaire te to força ki susu to yekoli moi ebele ba terol ba makambo ebele to salaka mais tozo koka kaka te po lisungi penza makasi na to juité bon tango mono zo koka te po ani pété oké commander le quoi ba misusu to mona ba ville boulevard ba commander mais yo li commander te po nani te ngana commander te na ko forcer ka na ko bakisa ka mayele ko salaka kaka ti nzamba kokuta na biso na bato baza na compassion bato baza na ba partenaire ba ko monana ba ko yaka ko sunga biso pona ko sesa biso to ko we mandé te. Maman est-ce que conseil nini okoki kopesa na bato oyo baza na bango ba personne handicapée mais musalaka oké commander qui télémana bala ko senga tout ça n'habite so ko pesa conseil ni en tout cas nga conseil na ko pesa bango batika likamba ko mendicité nzambe wana za souverain o azwaka charge ya bandeki azwaka charge ya bambisi na mai nzambe wana za capable ya kolesa bango batika bayekola musala bandima souffrance na koyekola musala nde bako s'en sortir batika zumuna biso to boyango est-ce que tozo se mandete to vivre te tozo vivre to ndimi ke to yekola biloko yo polo bito bokola bana biso balia mbongo malamu olie ba ke lia mbongo mendicité bato bazo pesa bango ba mbongo mamsu baza ba atakisi ba longola ba vina bango ba okende mbangu muta peso $100 peso 10,000 mbongo malamu te ale sabana mbongo mabe tala biso to le sabana na mutoki na biso ovandi obukani mukongo ti osala mwana boyo tongeli bilamba obongisi suki ba mesho to somba ngo oze lamba siko so 1000 pièces ali puto kati muke ali bandi ko latsa bango eza ba tisi
tu koma niveau tongaka boyo kota bani na kati donc eza pena musala osangana te eza passe vraiment tonyoka mais tondimi pona oboya mandisité. Bon, difficulté oyo o rencontre vraiment na tango sala musala oyo vous comme alukwa ba obstacle ezani. Difficulté eza penda ya mbongo ya financement. Ti omona ke somba meshi o lokota meshi te po mona obima propriété. Ti osomba elamba o esenga demi elamba ya sika pièce penda po bokata kata. Esenga mbongo. Ba koto batianga na kati oke ko lokota ngote okozi ba koto sombi obando kota. Difficulté za ke be mu Congo pasi kolemba ozofti otongi lisuna machine po to tonga omona couturier papa. To tongi penda bilamba ope batongi yango. Donc eza ba couturier mbatonga bilamba o. Da biso to yekoli su couture otongi yango moko kati to zwi mesure otongi ye musama makasi. Ozomona. Ti otongi bozo mabeke eza penda batongango. Otongi na forme boyo bongisi suki olatisi okati bilamba otongi meshi donc eza facile. Tokuta ba difficulté bele. Bon maman tout ça vraiment angana yo. Bon ba ndeko yo ba personnes handicapées ou ba personnes valides o balinga ko koloba vraiment pona ba personnes handicapées na habité o ba olanda yo okoloba na bango nini ba yoka po ba moni handicapé en œuvre handicapé so ça quelque chose okoloba nini pa bandeko. En tout cas nabike donc nous sommes égaux à nous-mêmes. Donc biso ba handicapé bazo mona que biso vraiment toujours travailler hein. Par exemple à suivre donc biso peut komi côté ya bango atali boye ya yibi musala te autela kaza makolomi baleni ya ke vana kwenzo ke ba pesa zanga tina mais mona handicapé bukani agunzami asutonga asusala boye donc na so interpeller bango ke ba ke biso to za na considération to za pe na valeur tam soupe ko lika bango. Maman, est-ce que si mbala mingi so na sali analyse na mona beaucoup plus ba personnes handicapées musala na ba reza ya misala maboko mais or ba société ezali ba bureau mais est-ce que pesa melika ba personnes handicapées métier est-ce que ba personnes handicapées ba ko quitter ko tanga don habiter ko limbolanga place wana ba personnes handicapées bazana droit ko tanga bazana droit pe ok na bureau auparavant de babande ko ignorer biso ngana semone ngana sala kwa munganga babite bandikapi basala ki munganga te na likolo wana kawa no koka te bando tsala bazaki na ignorance babande ko ignorer biso mais tozapi na droit ya ko kesana na ba bureau mais ba o efacitara biso peut-être na bandicap na biso mais soki handicapé azana droit ko tanga azana droit ko sapi na compagnie za mabete. OK. Mbela na yo vraiment ezali nini na bandeko ba olanda biso ya chaîne na biso ya biso podcast TV na habité vraiment okuko mpesa mbela na yo nini par rapport ya ba réalité oyo kutana nango ba difficulté oyo za nango par rapport à musala. En tout cas vraiment nazo pesa mbela na ba mabato ba mama compassion ba mama o penza ke nzamba tomboli bazana mitema ya mawa Bible bi na Job 14 Job 6:14 que celui qui souffre doit la compassion. Donc biso ne toza boye toi pena ba difficulté mami toi na posa ba mama compassion ba ke biso ma ba partenaire ba ko soutenir biso ba tala biso pena liswa mawa toza posa lisungi na bango makasi. Ouais, merci beaucoup maman Bibiche ozaki wana na biso. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli sito benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola mula yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma ko yebisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwelekela kangai give to Caesar what belong to Caesar yebi solo kumuntu pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makambo na biso ya découverte
y a talent ya ba personnes handicapées quand on dans le bas la convention relative aux droits des personnes handicapées qui était adoptée par l'Assemblée générale des Nations Unies et déclara toujours et définissait toujours personne handicapée, c'est une personne qui présente l'handicap mental, physique, sensoriel et l'handicap c'est juste une déficience et tout ça toujours quand stratégie na biso na ko découvrir ba talent o ezana ba personne handicapée. Dans le mingi te bomoni toza a pena mama yemoko on s'est présenté au Azali pe yemoko akoloba o asala pe alaxe biso biloko nini yo eza liboso na biso. Mbote mama? Mbote papa. Mama kombo na nani? Kombo na mama Ariette Vesetuna. Mama Ariette Vesetuna. Mama ozali liboso ya cameraman na biso ya chaîne na biso ya biso podcast TV. Mama justement occupé sa biso oyo ozali pe otalisa biso oyo osalaka bongo male metoke na ko découvrir ba biloko nino ezali liboso na biso bandeko na biso ya chaîne na biso ya biso podcast TV Bolanda. Bon, nga naza mama présidente ya association ya FOC, association des personnes vivant avec handicap. Toza na handicapé, toza na toutes les catégories handicapées, toza na ba aveugle, toza na ba baba, toza na ba abinance, toza na bango, toyekisa ba musala. Mende toza a toza na musala o toza na kanso ozomona na osa ba perle, ba saki, toza ka ba soupla, toza ka ba pot de fleurs, ba biloko ebele ka o toza la. Merci beaucoup. Au lobby, nous sommes ba sac, ba soupla, ba pot de fleurs. Maman, au cours d'attendre, on la que ça parce que ba téléspectateurs parfois ba te wap sac, wap soupla, wap pot de fleurs. Au cours sunga biso arzoloba, relax. Neti oyo eza sac ya mayaka na kanisi bino mo bomona ndenge ezali esalami na maboko esalami na bambuma ba perle oyo toza nango yango tozosala boye ezosala saki bambuma oyo tosali basaki toza na pot de fleur ya mike toza nango ya minene toza na basaki ya mike toza sikoyo na basupla na biso na nsi bokomona yango oyo toyesaka yango mpe minene okotya ngo na mesa basana mbele ta mosusu biloko eza ya moto okotya supla oyo obandi kolia biloko toza na biloko ebele oyo tosalaka awa na nsi oyo bomoni eza kaka ndambo me eza ebele. Nga na kotuna mama par curiosité namoni oyo eza oyo mpe kaka sac toni oyo mpe eza saki eza batrusi oyo tozosala esalami kaka mpe na bamayaka kaka oyo tozosala oyo esalami kaka na mwa soki ofongoli okozwa telefone neti naza na telefone na nga awa nakotisi na kati nazwi nakangi nakomomema na nga si bomona ba jeune fille baotambola na basaki ya boya komema tusi na ye atie telefone na ye akozwa mpe kata kamwa mbongo nde mwa moke akoti mpe na kati azotambola nango. Mais maman namoni on dirait différence ezali parce que namoni nde eza ndenge mosusu na bambuma oyo est-ce que eza ndenge nini? Bon oyo eza bambuma oyo biso tosala mpe na mapapa tosala mpe na mapapa na nsi mpo mapapa eza te oyo bambuma oyo tosala mapapa oyo eza ya plat oyo eza bambuma ya saki me oyo tosalaka eza kaka mpe bambuma ya saki moko obalwango modele ebele osalango mpe bi modele mosusu. Merci beaucoup maman. Siko maman Ariette, la personne handicapée que vous êtes. Bandeko balandi bino moko bozomona ba œuvre zali boso na biso et salamina ni personne valide et salamina personne handicapée et na bisa bino toujours tous en découverte. Il y a œuvre, il y a ba personnes handicapées toujours. Et nostalgie na biso eza toujours molai. Tokoba seko koba quand na bisa bino ça arrive Arnaud Balou n'a pas fini de vous surprendre. Tokobanda ko découvrir toujours talent ya ba personne handicapée petit à petit et aujourd'hui to fanda kika na mayak na ba perle na ba pot de fleurs na ba sac. Maman Henriette na kota la yo personne handicapée aux ali mais ozo evre débité bandeko baza valide bameka kolunga ko kitisa ba personnes handicapées
koloba n'importe quoi si bango nebite po na yo esala ko ndingeni. Bon mpo na nga esala nga pasi mpo nga mo mpe naza personne vivant avec handicap bapara mingi soki aboti mwana ye aza personne avec handicap amonaki andoki aperson avec handicap baza bandoki tolingamaka na bafamille te okende na mosala ta mosu personne avec handicap otangi oza vaa mayele mais so okende na mosala bakozwa yo na mosala te mpo nani mpo oza handicapé omoni mpasi na biso ndenge ezalaka bongo ozomona mais baparent mosusu ayebika boti mwana aza personne avec handicap akozwa ye lokola motu nyonso nde bazwaka ye meme mosusu baza bandoki libala ekokufa bakosalaka makambo ebele omoni te eza kitoko te. Mais maman Arietine yo na ngambu na boye est-ce que genre y a discrimination ou le beli biso awa et si yo pe au santa ki ngona libota na yo parfois na ebiti nga libota na santa ngote po na libota na balinganga mingi balinganga makasi vraiment na nde mo sakana te vedi bazwaka nga mutu lokola mutu nyonso talaka misala ebele onga na salaka ebele pene leke ebele okutu mutu kutu aza kutu na makolo aotambola normal ko sala ngote. En plus, la place où on a côté mutu okutu aza vraiment valide akokota ngote menga personne avec handicap so na ke na kota mbala moko zomona ba boya ngate na kota mbala moko. Mais na quartier parfois oui na libota discrimination santa na yongote mais na habité na quartier parfois aussi au santa pe na quartier pe oza emete tout ozo se sentir moi regarde moi bien te to injure te na quartier bazate balinganga mingi partout nazalaka bato nyonso basepelaka nanga mpo nga mo nazalaka bien na mutu nyonso ozomona so nazalaki bien na mutu nyonso te balingaka balinganga te mais lokola nazalaka bien na mutu nyonso yango moni balinganga. Merci maman toza vraiment toujours kaka na ba œuvre na yo maman na moni ba œuvre na yo oyo est-ce que bambuma na yo oyo ezalaka pasi po ozwa yango to ozwaka yango na facilité. Bon moko liboso ezalaki pasi te soki na zandu okosomba ombala moko mais lokola bato nyonso badécouvrir mpona osala bazosala babiloko oyo na bavalide bakoti na monde oyo vedi bayaka oyo ekomi pasi mpona osomba ono tokoma osomba ono na nini tozwazwa mamero na telefone na bamagasin oyo batekaka yango soki bamatiere oyo ye babengi bino boke bozwi bosombi mais mpona okeka mba moko osomba ngo ta mosu omona surtout pembe feme emonanaka te bacouleur mosu ekomona me pembe emonanaka te ainsi passe na biso yango wana. Mama nana tuna boye basinga oyo bosalela oyo basinga eza basinga lolenge nini ka basinga oyo batongelaka bilamba to basinga oyo ya ndenge nini. Bon basinga oyo eza basinga bakangelaka mbisi nansi mo ozomona ngo te eza basinga oyo eza basinga mo batiaka ngo na ndobo baokangela ngo mbisi basinga oyo nde yango tosalela ngo nakanisi mo ozomona saki oyo eza saki mo ya makasi eza pena makasi pena mpona osala yango mais tosala yango sikoyo na basinga oyo yango tosalela sikoyo basaki oyo fo so singa oyo te mo osala yango eza te na singa mosusu ya bilamba okokosala yango te fo osala yango kaka na basinga oyo neti saki oyo etikali kaka totia yango loboko mais oyo loboko nango yango te nansi oyo loboko nango yango oyo nansi bino ozomona etikali totia yango kaka loboko kwa na osala basaki mosusu monde na osala yango etikali kaka totia yango kaka loboko so totia yango loboko etelemi neti oyo eza 1000 couleurs saki ya 1000 couleurs yango oyo bajeune fille baoluka mingi baotambola nango mingi yango tosalaka bamidele ebele. Maman est-ce que na ndenge pe obandi kosala saki na oboye obandi kosala ebande no ndenge ni yo komatina niveau okomosa parce que pour neti ngai ndo simbelo kwa no ebana ngate il faut gumba otsa loboko do tant osali bongo na bi mais au miracle nini habiter ceux qui ezalaki ebande no ndenge. Bon ezalaki na lisanga na biso moto saka na ONG Parusia bapesa biso formation ya koyekola bamayaka oyo toyekolaki biloko ebele basaki toyekolaki basupla na bapo de fleur na biloko mosusu mais madame oyo alakisa biso mosala mama Rita abisa biso kende kocreye ozomona ndenge oyekoli kende kobakisa biso mayele na yo na ndenge mosusu omoni nde toyaki nga mpe na bakisi mpe mayele na nga ya kotonga basaki. Maman oui vraiment donc vraiment bandeko balandi bozolanda biso tozokoba toujours na maman na biso maman na ngai Rita banda maman na ngai Ariette banda obandi kosala musala o
ici peut déjà au teki au se retrouver quand même peu au moni pene esengo ya mosala yango. Bon toteka muke mpo awa na kimbanza etalaka so oyebisi moto osaki o $20 osomba ngo te baomona ngo ka cher mais so oke kote mosusu neti na baexposition tobikaka kaka na baexposition oke na exposition ntango mosusu moto akosombela basaki mibale misato asombeli moko kaka ndenge wana totekaka kaka bon omo te na basi biloko etondi toteka te. Merci Maman Rieti na zongi lisu muke na réponse na opesaki nga mpona koke kosomba bambuma oyo sikoyo etanke personne handicapé ozali déplacement na yo ti okende obi babengi bino nsima nde boke kozwa biloko neyebi te déplacement na yo ozala na difficulté te vraiment. Bon difficulté ezali talaka nga personne avec handicap mpona okota na bakati wana kosomba biloko oyo na bakati ya mabagaza me natinda nde mwana nga jeune fille ye nde mutu akesombela nga biloko wana. Maman Riette, bon, ba réalité, ba obstacle nini oyo kuta nango, na kosa musana et comme ça quand même un mot limité parce que vous en a posé ba créativité mais au comme limité. Ils a ba genre ya ba obstacle nini to ba limite nini o kuta nango na musalo zo. Bon, ba limite to kuta nango esengeli to za na ba client. Ba client o ba kosomba neti bato mosusu aza ba client bato mosusu akoza ke ana maison moko boye na ville bayaka bazwaka biloko yango baotekela ye azozwaka mbongo me biso sikoyo toza nango te fo koluka client moto asepeli na nde otandi neti otandi boye moto akooleka amonisaki asepeli nango aye boyokani me soki ayede ye boyokani aolinga osomba ngo na $20 te ozomona alinga osomba mpe na $15 ebele $20 eleki ebele ozomona wana sikoyo difficulté na biso yango wana. Merci beaucoup. Maman Sikoyo, nana lo baboué. Na mboka na biso, personne handicapée ayebana na ende azam mandia. Personne handicapée azam mondia, personne handicapée senga kaka mais tandis toujours. Ebité siko na ndebiso to ko découvrir yo ozosa musala na yo. Okolo banini na ba personnes handicapées otomona na ba balabala musala ko senga hernios. eloko wana oloba bapersone avec handicap po baotambola na bafale bayekola nde mosala osomona bayekola mosala baluka place mo bayekoli mosala badosala personne avec handicap mosusu na kooloba ndenge bakenda na balabala bamisusu kaka nde oyo tuna nga liboso baparent na bango babwaka bango balingi bango te mais soki ake kofanda neti na bacentre oyo bapersone avec handicap bafanda ebele asani eloko akolia ta osani abima na baba oyi sikoyo difficulté na bango. Net na baka bongo esenga nini pour que moto a bongo amandie je ne sais pas parce que famille balingete aki na centre a komi na centre bongo loko pe olizati tandis qu'il y a personne handicapée to yebina ba mikili mususu ya poto bazwa bango ba prise en charge parce que tant awe komi la bango na ngambu na yo okoloba nini na ngambu nanga leta ka sunga bango leta asunga personne avec handicap balonga na nzela po soki alukili bango ta mosala moko apesi bango mpo ebele baza balekaka na nzela bamisusu batanga bamayele bamisusu mpe basala mpe mosala baza mpe mayele mais soki amoni ke place akosula eloko akolia aza te bamisusu baza akoka koteka te ata opesi ye mbongo ateka neti ngai naza koteka mbala wana nde okuta nga akokoteka yango te loko asa mesana kaka kotanda loboko eza pasi mpona kozela ke avanda azelaka 100 fois ekota pana eza pasi mais l'État a yeba kosunga bango. Oui, namoni opesi mbela na l'État ayeba na kosunga. Et bongo na ba famille oyo bazalaki azana personne handicapée aboti mwana ya handicapé ko négliger ko tika ye bongo na hebité okoko pesa bango conseil ni genre ya famille parce que une famille no ozaki discriminé te. Bon, ngai na ba famille o bazaka aboti mwana personne avec handicap abwaki ye atiki ye ezaki tote. Na teyaka bamama mingi oyo bayaka koluka nga oyo baza na bana na bango bapersone avec handicap eloko ya liboso nayebisaka bango balinga bana wana nayebisaka mama na soki ayeka nga na mwana nga personne avec handicap otuna mama esike olingaka mwana wana soki abe alingaka ye na koyebisa soki olingaka ye linga ye vana na motema moko okotisa klasi lobilobi azala mutu mpo so okotisa klasi abandi kotanga kozala mayele sukasuka nzambe aoyeba opambola omoyi biso bapersone avec handicap nzambe apambola biso makasi na muke kaka ozosala kaka muke omonaka mpo okutani na mutu moko asungi yo vi na yo mpe ebongi. Merci beaucoup maman Ariette ba obstacle na yo outi koloba na biso awa na bite kopesa mbela nini na bandeko na biso
il y a chaîne Nabiso, il y a Biso Podcast TV. Baolanda biso partout dans le monde entier. Okokope sa mélanine. Okobele la nini na ba femme oyamawa, to bato oyamawa koko sunga ba yokayo okoloba nini. Œuvre na yo o. Bon, eloko na loba na ba mama compassion batala ba eve oyo. Eza ba personne avec handicap ba osala musala oyo ba oyekola. Ba osala musala oyo ba boyi ko senga mais ba mama na basunga biso ba lukela biso ta ba partenaire moko o ba ko ya somba biso biloko o poto so moyen ya ko vivre. Merci beaucoup maman. Tozaka na yo ah. En tout cas vraiment na mon loko c'est extraordinaire pour ngai. Comme on a une personne handicapée à sala biloko ya boyipo ele kelangai. Et alors maman na biso ba œuvre o lelo oyo o sala boyepe est-ce que maman na biso première dame akoki pe ko salela ba biloko oyo zo sala oyo teka Sala neti akoki pe ko somba yango to maman première dame pa envier to mona ki envier ensemble moko boye couturière moko tongi. Est-ce que et ko attirer pe même première dame na biso to ba konti e ko attirer po o eza ba eve mboka na biso to sa biloko ti mama première dame soka moni ya mama Denise soka moni ya sepe nango akope ko sunga biso akokende na chaîne o ebengi o to so nango alobi ke bola kisanga mama na o abanda ko sa biloko o moni ça bien akope ko sunga biso mama première dame. Merci beaucoup maman Mariette. Okope sa numéro ou ya téléphone na yo ou eza na WhatsApp ou bakoki kozula yo bani na plus 243. Bon, numéro nangai ezali plus 243 ezali 089 28 88 361. Numéro nangai ya WhatsApp bien wana saila. Mama obandela susu mais olongoli 0 mpati. Plus 243 plus 243 089 28 88 361. Numéro nanga wana somta benga na oyamba eto osolola. Merci beaucoup wana maman Ariette tokomaki vraiment na suka ya émission na biso ya découverte ya talent ya ba personnes handicapées comme dans le banabino Ernest Sosarif Arnold de Balou n'a pas fini de vous surprendre wana tokoma pena na suka na zangate koloba pesa personnes handicapées Valère. Personnes handicapées azali moto lokola moto nyos azali na droit ya la vie. Non mais quand tanga moi passage mo mokie oyo ba enseignant kibiso dernièrement babi la vie même de personnes handicapées peut être quelquefois menacée. Tant de personnes pensent qu'il est inférieur aux autres, notamment pour les professionnels de la santé ou dans certaines communautés où un niveau né handicapé peut apparaître comme une source de problèmes. Les handicapés ne doivent pas être une justification pour mettre fin à la vie d'une personne. Oyo motomeka kotsa fenêtre na vie ya personnes handicapées. Au monde comme si personnes handicapées sont personne nulle, as personne inutile. Non. Mon frère, ma soeur, maman, papa, aza mutu lokwa moto nyonso tu considérer ye linga ye pesa valeur tsene sika na ye et bomoni ba œuvre ba personnes handicapées onga na ola ki ça toujours kotali sabatuki de quoi la personne handicapée est aussi utile baza utile na société na environnement et to lingi pays na biso ezala pays moko inclusive société ezala inclusive et communauté ezala inclusive et na bande ko balandi obola nangai bo respecter personne handicapée bo tse na place na ye to comme bongo na suka ya émission na biso na tika bongo te sans que na pesa moté na ba obazali ba boss na ngai na pesi bino moté ba boss bisika bozwami et na pesi moté na original la petite osible dans la taille acceptable autrement appelé Prudence Ngimbi na pesi moté na ngai na groupe cinématographie Parousia
Na pesi mbote na famille Balu et maman Oabota s'arrive Arnaud de Balu, maman Mejelembi Kiazi et si ozali na pesi yo ba mbote et na pesi mbote na nga na papa JC Kweditu Kamakwiza, papa JC Kweditu Kamakwiza ya yo ba mbote ya ngoyo, papa na nga pasteur Alain Ezekiel qui a Kuba l'homme de Dieu très puissant, bisika ozali na pesi yo mbote, na pesi mbote na maman Laura Chou. Maman Laura Chou bambote na bisika ozwami et papa nanga Maya Play, papa Maya Play na bio za rappeler tableau bwe. Papa nanga Sam Kunkule nécessaire, yo nécessite rabatu. Tala bloa bwe. O nécessite lenga maman oyo et ça la bien. Ingénieur nanga do o azalaki na sima ya caméra o asali biso to vimba, to bimande to bimi bambote na yepe yango yo. Bye. Ya biso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way to begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si tobenga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bolamu na yo matoye yoki miso emoni linga kolobezati otemeza temoi misale monani linga kolobezati touti mosika esasal tokomi linga kolobezati ya kolobezati linga kolobezati ya biso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way to begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si tobenga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga oferi nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni linga kolobezati otemeza temoi misale monani linga kolobezati touti mosika esasal tokomi linga kolobezati ya kolobezati linga kolobezati matoye yoki miso emoni linga kolobezati otemeza temoi misale monani linga kolobezati touti mosika esasal tokomi linga kolobezati ya kolobezati linga kolobezati